Bravo Nayo, archevêque Ben Lobobo pour l'initiative Zéro Fainéant. Zéro Fainéant. En tout cas, tu as ma beaucoup ma casse pour l'initiative qui toko vraiment. Si c'est ma ennemi, il faut s'appeler ennemi. Il y a camarade, non, il y a bien. Maman, maman, maman. Ndeka kuta na batezo ngalo ndebe bakuta na pena yo. Pendant le papa mbati atikata 300 € na banque quitté après sa mort. Viens na yo besoin d'être moulay. Yo kasi papa mbana na sala bobola muté. Ti lo bien ngoté. Ata moko. Ata conseil que petit na lo bobo. Sala boy lorsque monique bilo mse ko kanga ba point mususu wana. Yo zo baka yo sala papa mbobola. Est-ce que papa mba sala bobola mota mokoté? Allô? Ngaya wa santé eza Misunga? Ah! Hey, okatelinga lingala pona santé mwana. Mon fils, pour ma santé. Misunga? Ah! Okatelinga lingala. Bandeko, Misunga ezali kokatela mutu lingala te. Ezali mutuelle de santé. Oyo epesameli na batu nyonso. Employé to non employé, mutu nyonso oyo akoki kaka ko contribuer na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela Misunga ezwa soin na ye na ba hôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki ko traiter yango awa na Congo te, Misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo Misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, Misunga akosokipe na mort na corbillard. Ate bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na Misunga, ta santé c'est ta vie. Non, bakota mamna so bazairwa te. Non, to sana ba Brazzaville na buzo ba moko. Tama bilamba ne banonsa bango pe banda ko régner, bango pe bazala ba petit papa Wemba. Mais pourquoi les baloba te? Faut bango pe baloba. Mais awa na Kinshasa. Na lupango na bango ya famille o ya voyager là ka. Ata toilette et na kiveza te. Ti lelo bana ndeko na poto bayemba raye mais bazana wisa kilibi. Papa Wemba wana a chanté mo bangé na nzembo. Tout le monde dans le film, la vie est belle. Travaillez, prenez de la peine. Travaillez, prenez de la peine. Donc, il y a des gens qui ont une initiative à Zéro Fainéant. Et ça dit quoi, emboîter les pacards et mouquer, il y a Babilo Kouana. Le monde entier, à partir il y a le 1er novembre, t'as la cadre qui toko, oye sengeli se détendre na ba week-end oyo. Yango yo! Chez Jongade, batieli bino bilubu ya kitoko, c'est-à-dire awa, ambiance zali kolala ya malonga na ndenge ya 2 fois te. Po bazali kotumba, ntaba ya elengi makasi, ngulu oyo ko sepela nango, pe poulet na ndenge ya 2 fois te, ndenge kaka buzali komoni zali kotumbama na kwanga ya banteke, pe ne loko ya malili ekosala likambo na kati ya nzoto. Kasi chez Jongade, ezali kofonga makaka chaque week-end, c'est-à-dire vendredi à partir ya 16h-5h, samedi à partir ya 12h-5h, pe dimanche de 12h à 3h du matin. Babosani binote, tango oye chez Jongade, okosepela parce que
oza kolia ntaba, oza kolia ngulu, oza kolia poulet na miziki ya elengi. Lokola mokolo ya vendredi, bobarna kozwa artiste lokola Suzuki Luzubu 4x4 ye muto abanda kobeta. Pe mokolo ya samedi bokozwa les amis des amis bangonde bakosepelisa bino na bakurumba ya kitoko. Pe mokolo ya dimanche bokozwa Emile alias de Mingongo yende mutu abanda kobuka bino pandi na badansi ya elengi. Pona bino bato bozali na posa ya kofete anniversaire, mariage to cérémonie moko boye bokoki kobenga na numéro oyo +33 63 54 75 181. Chez Djongade awa soko ye okozwa service ya kitoko pe ya malonga po ambiance ezali kolala nde awa. C'est naturel soin. Vous êtes nombreux à nous suivre partout dans le monde, très chers internautes, mesdames et messieurs. Eh bien, comprenez que c'est pour le compte de Fimbo News avec votre humble serviteur Valdi Tamboué, juge des familles. En tout cas, si vous avez réuni, pour créer une homogénéisation. Donc, c'est une uniformisation, quoi. Hein, surtout dans la communauté, la communication est bien pour tous les vraiment lisanga. Pour la gauche, la droite, si vous avez vraiment qui toko attend mon qui laissez-moi l'occasion de dorénavant. Botikangana salu bongo madame Tricia qui moi depuis Paris n'a pas sur Bambote sikozali donc une femme africaine Tricia qui moi n'a pas sur Mbote, pourquoi pas yemoko maman sociale en Brésil Bokomba de janvier Zolelabi. Merci vraiment pour na Samsung na iPhone mais est Yasuka iPhone en tout cas merci pour ma mère bana poto bana mokimba actualité zali ko obligé to lobila na ebike ezaki mingi bande ko na biso ya poto nde bakota vraiment makambo mais faut boye ba congolais bazaka na poto te ba congolais musu bazaka na Kinshasa ba congolais bele pe ba viva bongo na mikili en poto mais ba ya pe gova na Kinshasa ezana ba vie ebele ça na poto et ça la marape awa na kati ya Kinshasa. En tout cas problème au moins na bino nde ko na bino juge de famille Valdi Tamboué ko betali solo lelo ezali bongo problème ya Obozoyo kabat muso benga en diffamation. Bat muso bazolo bapeke oui, bazo encourager. Bat muso benga en motivation. Oui. En tout cas, c'est une motivation. Bravo Nayo, archevêque Ben Lobobo pour l'initiative Zéro Fainéant. Zéro Fainéant. En tout cas, tu beteli ma boko ma kasi pour l'initiative au kitoko vraiment il y a sous kana communication malam poto yebi il y a beaucoup de Congolais bakenda poto miso basala pe ba 30 ans na kati ya mikili en poto mais awa na Kinshasa na lupango na bon ya famille o ya voyager là ka ata toilette et na kivezate ti lelo bana ndeko na poto bayemba gaye mais bazana wesa kilibi na bi ke batnyo bazana poto boyebi maloba ba petit so ba bota mbota na mikili wesa kilibi boyebi yango ba weso kitso kimi pour se revenir à l'interaction au salama salité zongara ke ban risque infection bande ko belé bakenda ba mikili wana ba sengi pe na famille avant ti papa na maman bibo tote kanda mo ko banda na pompe ti na wese ngana rejoindre bande ko kuna akenda poto ti lelo ata un carazon c'est la famille te meto carazolata sur le tomo comme na réseaux sociaux Facebook tozo mona bango bien sapé bien parfumé bien rasé lelo o initiative ya Zéro Fainéant ngai mwana mboka Valita mazali ko appuyer pourquoi pour les communication mon malam en tout cas on a bien coup de chapeau pour na yo archevêque Ben Lobobo pour na initiative wana vraiment et ça lit bien mais les lois batebele bazali ko condamné archevêque Ben Lobobo nga mona autre ko encourager pour l'initiative à Zéro Fainéant batebele bazali ko condamné yo na mi ko collecter d'informations ba donner moi belé o wapi na moni vraiment qu'il fallait pe na te ya mukie na te eloko nini archevêque Ben Lobobo bandi na initiative na bien c'est un nouveau paradigme en communication au sein de la société na biso au sein de la communauté na biso batebele ba lingo sala te ba miso ba kenda ba poto alwa kama ba kimuyibi machin bena bwe même kimuyibi pe ko ina pe ko songa pe mu vie à mutu mais c'est le ko encourager te bat ba lingi misala te ba lingi facilité c'est bien ko introduire batolo ko na initiative à Zéro Fainéant mais archevêque Ben Lobobo papa ya bane belé ya kuluta baleke belé
côté mosusu ton trop mon asko comme côté ba kombo batu yango ba benga na lopoto diffamation te papa na ngai diffamation ko lobake modogo jafa ko faire boy na boy acha mo photo boy na boy net ngai leki na moi na yo validi tambwe en tout cas na bi ko mona ba commentaire na ba live na sur Facebook na encourager vraiment initiative yana zéro fainéant mais tant on commencera au côté ba kombo batu en tout cas ça la rapena bien atamukete. Et ça la président baté belé a CP na initiative mais na mission bozo ça la rebelle belé ba bozo mona wana ozo lobela wana baté belé ba contribuer sur intellectuel be ba même ce monsieur ici abanda qui bien mais pourquoi comme code ça ba bêtise pour en tout cas o excuser nga mukena chamba ina kata vino na robenga ba bêtise oza mutu mo falo le kana ba télévision te pour ça la change aux ça la wana vraiment hein cité ba combo comme diffamation makasi maintenant on est batté bazo appuyer vraiment initiative il y a zéro finir un nouveau paradigme en communication au sein de notre communauté. Tant on zolo par exemple que papa Wemba les lobby mis comme papa Wemba auto mona binona yé tamulai biso zala qui on à l'époque moi je suis une Gilois. Je suis né à Kisenso, mais na 3e primaire, na Longwaka na Kisenso, na combien on a commis n'enjili sikarapi. Marambe belé na roloba, na na moi na betele masolo non na zaki wana vraiment toi qui va na distraction wana. Moi go defa bilamba to zaki na ba Japon mambe belé. To que na couleur à Zénith sauf na soit uniforme, to teka forme. Ba CDP bando ou ta poto ba documentaire mamba bilamba to zo moi formation vraiment donc muto zo loba bien éduqué na marambo wana. Tant voyez par exemple pour na chaque union on a comment muke pour na kubungisa ba point mususu c'est tant oyo tant mususu attaquer papa Wemba puis déjà passe à l'âme à gauche et ça la bien té mutu na yo ba Facebook on a combien de photos na papa Wemba yango biso na ba congolais to ya ka tant mususu ko attaquer batu so yo moni comprendre makambo non nous on au départ tant ozaki na papa Wemba. Tu as une tête bien faite, père Nangarche avec Melo Bobo. Aux équipes censées t'emmener au thé, et papa m'a mais oh, c'est pas bon. Mais dans le temps, il faut que les musiciens, tout simple, besoin de liturgie, bonne façon d'être moroté. Musicien, il faut excité, que ça est l'homme pour gagner. Il faut retenir en haut. Les musiciens sont ravanés par exemple. Petit Morinec, il est légal. Elle est ensemble à Yoshi. Est-ce que t'as lié à l'intérêt na yama motono kolobalelo papa Wemba bwena ba memi ba ténéraire mais surtout bando tala pe bien na yebi ke bana poto ba sapene belé wana bazo landanga vraiment malembe hein bazo landanga vraiment avec impact na idéologie so zali pena bien papa Wemba wana a chanté mo bangé na nzembo tout le monde dans le film la vie est belle travailler prenez de la peine. Travailler, prenez de la peine. Donc, oh, c'est rare que dans le hôtel, initiative à zéro fainéant, et ça dit quoi, emboîter les packs à mouké à Babilo Kouana. Papa, il m'a travailler, prenez de la peine, c'est les fonds qui manquent les moins, et ça, communication. Oui, ben, nous, c'est un peu battu, qui ont pas qui nous salate. C'est le monsieur aussi qui a chanté proclamation. N'est-ce que proclamation? Babilo Kouana Poutou, qui est la cité. Au bâtiment libango zumo tete do zumo eloko o welisi ko ke somba bilamba pour que ne ba vacances pour basi balanda kayo pour baloba wana parisien nzoka proclamation za kana mikili bo binze mbwana yo na mputu ke la cité au bâtiment libango zumo tete o welisi mbango ke somba bilamba o welisi mbango ke na vacances pour basi balanda kayo pour baloba tala parisien. Wana omoni ba succès nzoka na mudu eza examen nzoka na poto eza examen to mekana ko panza muki nzoka na poto eza examen yo sali moi cop na magata ya mafia sope ya ndeta ya voix normal ozumbongo o welisi mbongo ke somba bilamba papa mazaki muta bilamba metanga zo yemba bongo eza peka ta mususu ela musape be esprit bande ko mususu ya baleki mususu o weli simbang pote bango te na sikana o weli simbang abinzoka na poto ze examen jour à proclamation ils en a Kinshasa jour à proclamation ils en a Cefa pour communauté on a mis balé sangana bino moyebi deux villes les plus rapprochées du monde que outi na capitale ya Kinshasa o kati mama na mayo bimi na capitale ya Brazzaville donc kenya na ba mo makambu ndenge moko abi weli simbang o kena Kinshasa pour basi balanda rayo est-ce que mutu so mo sa landa e
ako gagner to perdre. Désolé que ça que papa Mbappé a na ba boule wana ya côté ya déjà. Hein? Papa Mbappé Nzembo ya vraie enquête. Vrai en Kazali, moto azali na boule, vrai en Kazali moto a ebi ko gérer monde. Oh boka bongo be batuka ba Serge Luki ba vrai en ki do bato ba ostonga ba osala makamba ndenge na ndenge. Nzembo ya père na ngai riche man en le sel. Na ebité. Ton on ça la comparaison na bisike musicien na mutu simple la communauté. Ba na mo te musicien a l'intérêt na ye. Mais tant qu'on a un peu, mais père, le bâtiment qui a tombé sous les chemises montant monsieur à Versace. Mais puis on a ça la raté. De fois que bouga légal pour naïe les hango. Mais tant qu'on va dans un nanda qu'on a tombé sous vrai yanké. Ozo ka tombé sous travailler prenez la peine. Ozo ka proclamation partout on a embelli binoana. Écoutez. Et le reçu on a sous ton ozolobi que non bakokota mamna biso batakisha te non bakokota mamna so bazairwa te non to sana ba Brazzaville na buzo ba moko tama mabilamba ne banonsa bango be banda ko renye bango be bazaba petit papa Wemba mais pourquoi les baloba te faut bango be baloba so baza na vie ya mettre faut ba mettre père na ngai faut bango be baloba bato ka ba ben mukasha wana ngana sala mwana mukena ebike ben mukasha na ebika ndiko na so zairwa mais toi ne comprendre makano ande ya za mdangambo do batu na biso. Depuis le Congo et Congo, depuis le Makambo et Banda, ma Mikili Oyo, ba cerveau ni à cause de la alliance, ne ba kula mambo. Toka ba un braza mboka baka ki sa braza. Banka se fambo ta tro baka kini bambota mingi. Toka do banda osangana ba mwa kala. On a interview mon papa Mbaloba pour na yesoki nzamba balneli mukili fala za aneta msu congolais ngambukuna pour se pela na ndenge bazaela to sangana bango ko kabula biso bongo te tukanga na se pela na côté on a vraiment ata mukete pour na loba ke papa Mbati atikata 300 € na banque té après sa mort vie na yo besoin d'état moulai mais on est comme une diffamation bokabula ne buzoba moko. Obiga no bengo révolutionnaire né na yoka ki émission morana que révolutionnaire père nangai archevêque ben le bobo mais on peut révolutionner via na yo côté vienne aux hommes maman mbo pesa pour mabe est-ce que bana bando yo kono no que te skolobiga na vana na père na te que tika makambo eza distraction sur so mabe pour ça na mission to ebike makambo na royemba mise ba yemba yo mise kabelo bilamba o kabela mise bilamba ifutaka na ngote pour parmi ba mise so baza benga na na ebi entre mise so ba benga to ka ba masolo muso ba fi père na so ba acha mo voto ba na gisha sa pa petit na ya wenge aboya ko yamba to ka ba fi na so ba yula balls bandalungwa ba ya ba kishasa kaluki petit na ya wenge wana leader wana aboya ko yamba juste depuis que mise baza bengra ya osakana te muto ko apuya zate muto ko côté sous la communauté muto ko côté la zate obi parmi bato so bazana vie beaucoup surtout bato ba na proclamation bango tout presque baza ba gaillard zéro baza na l'autre côté oba bango tout mutu moko ta obima liboso mais ngana so pour votre information ngana yebi mutu ra pinge show moi na Genève ba imbe na nzembo bongo pinge show tonga na njili non ndako étage ya munene na njili na quartier wana quartier D na Veni Mampuka en face il y a quartier 7 école Saint-Joseph Bonson Meza wana na ngambu na itinjili prostate eza maladie eza na makambo ebele mais na 2 minutes na kolobaka ba point essentiel tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka ba papa balobaka ete prostate utaka beaucoup plus pona ba papa oyo basalaka rapport sexuel mingi mais eza bongo te prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 na komata oyo bakoma na difficulté ya kosuba c'est-à-dire papa soki amoni déjà
oza kosuba masuba eza kobima na vitesse te oza kosuba masuba eza kobima na denzela oza kosuba posa ya kosuba eza lisusu te eza osila te mais masuba mpe ezobima te yebake no papa ozodevelope eza prostate wana ememaka mpe faiblesse sexuelle donc mpona nini ekomi na inflammation na niveau ya prostatite donc ekomi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana oyebake no oza deja na kati ya prostate wana traitement nango ezalaka ka opération mais na cabinet docteur Hakim toza na traitement sans opération ya prostate quel que soit oza kosuba masuba eza kokende su na vitesse te ata 1 mètre ekomaka lisusu te oza kosuba posa kosuba ezosila te yeba yaka na lombangu na cabinet docteur Hakim Jebi José ou bien obengi biso na plus 243 84 06 55 760 ou bien osabonner directement na YouTube ya docteur Hakim officiel wana okozwa traitement ya prostate non tolobi prostate wana ememaka faiblesse sexuelle prostate wana ebomaka prostate wana ezali maladie moko mabe oyo eza kobika pingesho d'ailleurs bien muta bozi ya makasi mais ba petit beaucoup pas ça na kata proclamation pingesho mwana Genève bana poto en tout cas botala âge na ngate na muto na lexa pe na tangu na makambo wana et surtout na zoka chance ba c'est muto na comme na G3 na université na sala un travail ya premier cycle na ngai c'était na pour na CG moi c'est la communication vestimentaire pour se donner la communication ni na zoka boule mte fana ki ne moloka ina mona père wana nga mona ndako mais na force makoki wana te ni na professeur directeur na no coordonner travail na non père na posa papa mbabi non lukilo mutu moko boye faut que na papa wemba c'était Zulu Makobo na yoka kesko que papa mbabi boka mutu Zulu Makobo ngenge ba wena na banka senju kanga dadi babenga papa Zulu père son âme ba pesinga numéro na sol na bino na obengi sayo dans 3 jours mukolo to komi père abenga te tipo nga na rappeler bino beaucoup la zone à Paris à Paris pour 2 semaines en zone à Kinshasa Nathan on a la papa mbaya le père par mama bilamba na ndo linga na ngai pe mamba église catholique makasi j'étais servant de messe pour lui tuer la grève na commissaire à communication en vestimentaire na comme ça si j'ai changé comme bon la communication vestimentaire des prêtres pendant les rites congo de la messe ça là on a paroisse Sainte Thérèse na Saint Alphonse matetena njili. Donc parmi les petits beaucoup de musulmans qui ont un appétit. Nando linga mamunae. Nchiki pekenda magi to lukape. Donc zéro fene za mabete. Zéro fene tane comment pousser ti batma ke filmer pas na bino. Donc c'est que na liste on a bino tout boza na bino. Mais ça sera bien le gros na moni communication bozo te à venir ba petit net biso bana biso bota ponga za na mwana. Et ça bien. Mais quand on a combat battu, on a peine c'est pas bon, c'est diffamation. Pour que on a mis un mikila, pour ceux qui n'ont pas kiché ça, mettons ce côté, mais keto ba bien en aki Congo, tous ces gens ont bitumba. En tout cas, qui te côté, ne mamangozo kendele vraiment père nangai, mais quand un peu kochama ina katsa vie, nous sommes ngai bio, bandaka na paradigme maintenant. Ça n'a pas communication sur zéro fainéant. Bateau bana pour ça va apparaître, bateau bana pour ça va bimana. On va filmer pour côté l'eau baganga nazo sala buena bwe c'est bien au cheno vidéo mais muto on va continuer ma cambona te bete kara chacun pour soi et Dieu pour tous hein mudom na vie na ya ndenge na ye yaki so na mboka moko mona ke gouvernement zo landa batu ba lingo sala te etali muto na yo osufu na ndenge na ye etali yote en tout cas kokota ba vie privée ya batu eza pena bien te na ndenge ko sakana te donc cause la contre maman Amazon pour moi la contre maman Amazon en tout cas on a mon appelle respecter ma kasi père na marche avec Ben le bobo émission bobo sala kinande ko nga inani a kombone kimi na Congo puissance cause la contre maman Amazon po akende ko sangana na ba petio yo zo taxer bon bazo manquer au respect ba trésor nganda sala mon ba photo machin. En tout cas pour nangai mon problème tous en communauté na biso mutu nyonso na kata communauté c'est bandi sur nos musiciens ceux qui ngai na fali to so la raté mais to so la bien à faire linga jamais dans son na qui ne conseil moi ya fali
si c'est ma ennemi il faut ça la peine ennemi il y a camarade non il les a bien maman na za maman ndeka bakutana ba trésor ngalo ndebe bakutana pe na yo ma béni ça on a mais c'est temps vanda ki lisanga baba ndeko finga maman zo na otina bo finga non côté on a vraiment bilo mususu na monyo ozana tête na ozana kabosh non est bien mais oza pena na robandeni mieux placé à roloba la télévision parce que aussi là ba maîtrise oza conseil aussi là ba maîtrise oza munda kanda yango wana oza munda kanda oza na moi apaisement père na archevêque Ben Lubobo kande mimamne le surtout quand on silikana nani so baba manka ki o me mère akokutana na bango c'est sa vie pour musu na okolobi ma petite sa papa oyemba nani asela papa mangamba danse papa mba kufina na pantalon na ngana ninyo na Côte d'Ivoire ebiso vionga eba pena ke un jour petit na archevêque Ben Lubobo tom susu nenga pesa ngabe ba plan un jour olobelango tom so ngala tango te potongo te papa mba tom so ngasa ngabe muta kabele ba mbati te akabele ba bilamba te pour moi ça va comparaison pour moi to kindani na pas mundelo nanyo Tom Rebelle bah saluer l'artiste est bon boy on a dit moi je suis pas star c'est pas bon non ils ont une confusion Tom sou mukolongo yo réglage bien peut que papa même da réglage yo do réglage Tom sou mukolongo bien ndé ba mona ki ba bita artiste ndone za yo té non confusion et je le connais l'accès que yo l'équipe papa même Tom de papa même la popularité ton la célébrité non côté on a comparaison de ça la peine bien t'es pas mazam oui to respecter bango vraiment ba kufa na bango déjà et surtout bozaki na problème te tanga zaki na bon moi ko beta liso na la tête papa bozaki petit na e on a c'est papa ba danger ton on tanga ya na peta ke chemise oui na peta ke bottes en coco mais nyo so na bilo mo ba distraction gagat yo c'est papa na sala ba bola muté ti lo bien ngoté ata moko ata conseil que petit nanga lo bobo sala boy lorsque monique bilo mse ko kanga ba point mususu wana yo zo ba yo sala papa ba bolam est-ce que papa ba sala bolam ata mo côté père asala ta bolam ata mo côté archevêque Ben Lubobo 33e degré pour moi na ndila pena makambango libanga na yo na utimboka oye okanisa kende nganga na nzete tant kota ngosumana archevêque Lubobo 33e degré nzembo musu nini susu ya kaka album suka ya Christian Itela son abossé de Christian Itela on dirait beau garçon archevêque Lubobo 33e degré viens ayo père tout tizon appena tout c'est recadré mukina mamba 0 fainéant en tout cas 9,5 sur 10 9,5 sur 10 ngam na pesi yango mais kokota ba vie privée ba tout monde monter et puis moi panique ba musu ba komo yoloba na ko Patrick Meka abot papa ba botaki moi sinae soko yebite père na ngai archevêque Ben Lubobo ba kawana na kati ya communauté na biso eza yele eza belé nenga ko sakana te ba kawana ke musicien mo bazaka na entourage ne abimana mo sa mutu ba ezali ba mo kiyuma na bango kiuma na bango eza na bato musu na vie et alinga komona moi cité ba des fois ma besa no obsédé ba momi alinga komona moi cité moi ta moi si balati coller dessiner ye makanteke likolo eza ba des fois ma casse de bito eza no so ba musicien ba sala ngo fort ata ba ba sala en ville lo et belé pe komulandela pire ma bota e boina bo eza na ngo ya papa mbate ya mbate belo ba ebi boule o ba ma solo o e be ba betango kara ba betango kara zo sala bena bien te père na ngai archevêque Ben Lubobo ngana talo trop to somba basé dans l'époque ba petit ba papa ba basé belé ba zo choquer bango ba massa na ba leki na zo choquer bango bana na ya famille ba mona ke mais viens na biso asaki pena pire père mais lelo comment communiquer boendeni et ça la bien ata mukete
Aux épisodes de l'Ibosso sont c'est l'émission vraiment numéro quoi hésiter comme langai comme langa vraiment ko fingate pour nga pe na fingi mutute mais là on a baksaka père na marche avec boton ozolo baké ngam na pesa ki pantalon nga na pesa ki pantalon bo na on t'a le droit papa me roi ministère na biso wana surtout à l'époque bazaki le roi banzambe vraiment et puis combien de personnes a paniqué na ko papa mbano kabele papa mbabilamba Évidemment, en tout cas, c'est qui vraiment la communication. Na ningi mambozo qui été accroché car paradigme maintenant, nouveau paradigme maintenant, zéro fainéa te akande. Pour na mito na batu mususu bano lando peta so bayo ka ba conseil ona, ba talo soute. Ba talo soute pour ngo kena makambo ngo. Ba talo soute. Hein? Et ça la mabe makasi yebake tant on est dans solo que ngana zeni papa va au prison na PC mobima Roberto Cavalli ala tibo na boy ah père na ngai ma trop bo bato on commence à comparer tina ba wey mutora cerveau nyakos mais cerveau nyakos le loyo beta masolo ça pour et grâce na bango ba précurseur à masolo et le romo beta li solo que le lo ni papa nyakos ala tanga la tate blusa chaneli kaluji ngape na latango. Mais père, on a plus d'informations, on a l'attendre, on a un examen d'état, 4e jour dans le lycée Saint-Germain. Venant Pascal Moabinto, bah bois quel papa est dans le dit chemise à uniforme na bakson likolo. On comprend père. De ça on va makambu qu'on se comprenne bah oui, té ande gaga moi même banyar ko ba sala wana za bezaki bena bien té mais ba ça ba tuna biso, même ba vie ba papa pour les lo musique pour le temps so beta na pototé, ba comportement ba papa wembana et ça na peut na ba musicien presque nyoso. D'accord si j'avais what. Et ça na on kana ba musicien nyoso. Bon tout ba ça ba défaut ya makasi ya rosara na té. Beauté à venir, ba petit lo o bana musique beta na pototé, na bi ke ba cadre ba comme belé. Bah petit ça va tangi banchik na tamu ke discussion les agimons éclipsés. En tout cas, ça la peine faux makasi na bike cette communication les agimons on peut ça la peine plaisir na yemoko père nangai daningo mamokonzi bana ya matadi nyonso na kati ya Belgique na père nanga de muzungu asoso bana asoso de muzungu na pesi no mote Glody Lukano mais c'est les parisiens grâce Kamash la parisienne Igor Makalamba père nanga Jansi Kimbembe José Dikila mon apoto ya Bogar na pesi mbote l'infinitif Gilles Vassimba motema mama Tanya Mukoko Miss de Londres na pesi mbote l'infinitif Gilles Vassimba motema papa ya mère na biso Tanya Mukoko na pesi mbote ya Rosaranate mama Jules de Londres na pesi mbote Marilou Ekuma Marlène Sonangol Nasha Mambimbila Toulousienne na pesi mbote Nadège Lona pour la Tagito on a 4 ville province de Kinshasa beta tour avenue au palais numéro 24 coin direction Gambela na boutique d'habillement exemple à suivre pas père na biso Odilo Mampou y en a que on a décidé na profiter de l'occasion sur le père na Roger Ndonga le grand colon les colonisateurs ba tora ba Roger Ndonga ba vanda pena ba beaucoup l'autre Roger Ndonga les colonisateurs et on a d'autres tonga le roi Mayebo na Kinshasa à Salaka et ça m'a bêté hein. Mettons on doit créer bango tout wana que ba petit ça beaucoup le c'est pas bon té ba petit ba luka ba doc té ba petit ba longa distraction ko la taper mutu musu passion na ya vie na ba passion té mais mutu musu alingana ma voita ko voita a message na ngole chabata na so ba longa ba drogue et c'est koti bona makila koti kango za passe un père na nokolandu michuri babi est-ce que rabanza ka pen nzembo père nanga beaucoup la kufila na podium ya père nanga Roland Micho na Pession Mbote père nanga Dona Ntsumbu Rogero Diva va nationalité hollandaise père nanga Rogero Diva va nationalité hollandaise Golf Gizo la dégâts matebeto voter machine à voter père nanga Rogero Diva va nationalité hollandaise mais résident en Belgique boss le silencieux qui communication janvier Wata la salut assistance na les airs qu'on replay image au calme yemo ken makiki na pession mbote babonné sur film na fimbo sur ce pelé na maloba en tout cas commenter ko finga te poito fingi ma to biso toza na pesa ba idée mususu pour analyse de utilité na zongeli vraiment cop na nga en tout cas merci beaucoup s'abonner massivement dans les sites ciao.